Oh, man, you're young. You're fufu, you're a secret. Oh, there's another project that I'm going to do. You can take a little mama, Shasa, I'm so talky, Saka, I'm so bad, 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 I'm vraiment non c'est à dire que oh même quand tu ça même quand même il y a Golia il y a ce Golia canango et quand t'es bisabé faut fouter maintenant par rapport à la difficulté beaucoup de canango côté dans Congo central na hôtel Makambu ya Kolona Manioko pour nous ça nous sortons car la difficulté ça nous gâte surtout nous ça bilanga matiti kakaneto loni bongo to loni bongo matiti zo ya la semaine que y a fondé dans longo la matiti voilà comme ça Manioko ezala bien. Et ça la guide. Voilà. Bah... Hey, bandeko fantastique Info TV, je crois que nous avons Congo central, pas wapi, bisonyo so, tosi na ko, koma na kati mabele, eh mbote maman. Eh mbote papa. Maman kombo nani? Kombo na Sylvie. Maman Sylvie. Yeah. Eh awa tozali bongo na kati ya province nini maman na biso Sylvie. Province ba Congo. Province ba Congo. Yeah. Mais na ba Congo précisément territoire nini? Territoire Kasangulu. Territoire Kasangulu. Mm. Okotali sa biso na Kasangulu, tozali na cité ou bien tozali na kati ya village pisika tozali. Tozali na kati ya Zamba. Na kati ya Zamba. Mm. Zamba ngo pembeni awa tozali na village nini? Village ya Kasangulu. Mais na par rapport à ce qui concerne ba conseil na hôtel et mabine na bino koto na hôtel na domaine agriculture. Ma bien aimé trouver quand on est nini. Ma bien aimé c'est ça bien. Tout le monde a manioko, pondu, banguba. Vraiment. Ouais. Maintenant par rapport aux Européens, ils sont en récolte. Vous aurez 100% ou bien et vous en avez des difficultés. Au rôle on a bien mais la sucre on a combien de récoltes vous échouez. Vous aurez 100%. Vous aurez 100%. Y a moins d'aller ni manioko aux Européens. Manioko ozo kulia yango yo. Eh, manioko uti na mabele ozo. Na mabele ozo zali. Eh, na mabele ozo zali. Vraiment. Manioko raconte ya. Mais là, msusu wa lobaka ke na Congo central bo bimisa manioko mike mike. Comment ça fait bino bimisa manioko minene ngwe? Mabele za na vitamine makasi. Mabele za vitamine makasi onto bimisa manioko o ya minene boy. Vraiment. Maintenant, hotel sa bandeko ya fantastique info TV na kata Congo central na bino awa et par rapport à notre yokaka ok non ma manioko mi maramuke ba parti msusu so ki ndenge nini mara bien te metal ça va être fantastique info TV na kata Kasangulu et ba témoignage oza nango na ko etali côté ya manioko na kata Kasangulu côté Kasangulu manioko na biso ebonga makasi manioko ebonga makasi so ba msusu so ebongi te msusu ba buka pondu asali bilanga zo buka pondu bilanga na samatiti ozwa recette ya bien te mais biso ana zamba oyo manioko na biso to sakula ka bien babili to solo na nguba to zwa recette ya bien manioko ezo bota pe bien vraiment ya mboete bolo na manioko bubanda ka ndenge nini na bola bwa kanani mabele u bien utumbika ka langa matiti nde to zomu na awa après obani mama ko kubwa ka butier na yo te to kata ka si mako kata to kutili ba mikalape yango ezo mona si to kutile sili na to zong si to zong si mabele si to zong si mabele to andi ko lona babuti ndenge zakaka na bilango boso mona vraiment asi tokata ki deja kuna to bandiko bumba toloni nguba toloni manioko vraiment ozo mona na boloni manioko na nguba ka place moko place moko mais na kotala bien vraiment to moni mabela ngo c'est comme c'est en terre jaune rouge o to moni mais comment ça fait si bilogo zo bima bien parti to zali o ezali noir ya ngo zo mi sa bilogo bien ya jaune boutique vient des années te mabele na biso za jaune o terre jaune ata na zelo ata na yanini e bonga ka makasi vraiment maintenant hotel ça va ne quoi fantastique info et qualité nini et puis marque nini ya boutique o sale la ka o zo mi sa manyo ko minene bwe na kata Congo central boutique ya projet ya projet et où ta na mboka nini biso beto zuila ke onka awa yonka to lona banda ba koko na biso batikele biso yonka to lona na mabili ti lelo yango bolone la ti lelo yango to lona ka mena par rapport ba sac ndeti yo na force ozana ngo bozana bilanga awa ou bien bilanga bozana ko loue te to sombaka awa na mabele oyo bosombaka zamba na mabele apo bosalili ya peto salili na sombi bo na sombi bilanga na ngai oyo na kati si yango na zo sasa musana nga vraiment on est allé à Yopo dit bon ou bien suite au long de manioc on a bu ce sil ma belle location maintenant par rapport à la récolte na bino on sera pas peu combien de sacs sur colonie par exemple na 1 hectare au loue bon bisou to long na 1 hectare tenez to sombi ka boy sombi boy 50 000 vraiment mais ça pour na teka na nga ba bassin ah bon lelo ni na zam pia ka na
Vraiment, bande de gars fantastiques, info TV, vraiment, la mission est vraiment intéressante, vraiment, je m'y suis mis à l'eau. Et oh, tu as telle émission, tu as tout le monde qui a été papa, il y a la somba loupa, on somba moto. Et kuna na ngambu na bango balona ka boutique na bango bakunda ka mabele et boutique limo ka mabele maintenant est-ce que bango na Congo Central technique monsieur Zali était faut que telle mise boutique de façon que mbumana bandene nsete na biso sala nini et bibi misamanyoko na ndenge sengeli et maman ko telle service était lo lenye kani obimisi manyoko boutique na ngope kaka ezala ke lona maki ndenge mongo tozomona na bilili et lona maki ka ndenge mongo ya ko telle makaka vraiment mais la pondo zali ya kautu bezali ya ya Congo ya Congo vraiment bande ka fantastique info TV on peut ça conseiller nini na ba oyo baza ko hésiter na ko somba mabele et puis na ko ya ko s'installer na kata Congo Central na oyetali bongo agro business agriculture au Congo ah papa ba o baza ba vie o ya bien biso tozo tangi sabana netinga mbala kufa de la tigela nga charge si ban na moni atanga zote kana na mboka na kotangi sabana te simina kotsa na lona na kota na balola mabele pona otangi sabana na nga bana mabomide na ba classe minene kaka pona manyoko o sa manyoko bana mbele ba shuwenga vraiment o batika li o banika kama kolo na mboka kama makolo te vraiment aux ali mama ya combien des enfants 6 enfants 6 enfants 5 hein? Mais bali fima jeune fima vraiment tout maman la biso maman moko maman moko ya makasi ba maman ya ko soutenir na kata mboka Congo et bango yeyo et batali ete vie ya delixte et batali ete na namna to kana ngata mai ete mena luka moye de vivre de façon que bana lobi ba meka kotanga ba memela ye mpis na kata ndaku et ba pesa ye pe valeur na kata ya mokili ya tata nzambe et wana vraiment to pesi courage mingi na maman la biso ba bonne continuité pour maman makasi et na hotel ici bande ko fantastique info TV et pour que ba me camper ko yo kayo ba me camper na ko olanda ba conseil na yo c'est ça et le ko reprendre pas na biso bande ko fantastique info TV na ba oyo baza ko hésiter na hotel bongo agro business agriculture na kati ya Congo Central mabele zali ya mbote et maman hotel service était à part mbala nini vraiment obo misaka ma pa manyoko nini penza obo misaka vraiment ya mutu ya na kati ya
qui sent Kasangulu. Biso ana mabelo to bimisa nguba nguba to zwaka recette ya bien. Ah bon. Ndeti ngana wito zwa des sacs baban de verre. Hmm. Yango sikoyo na loni sous oyo ya 3e mois. Kaka na même hectare a encore peso zawo. Eh ngai ngai donc futa nga makasi. Vraiment. Na nguba nguba penza ça va penda soko loni. Soko loni belo zwa ke bel menga ndeti nga ane ona bimisi des sacs ya nguba na mabele o. Vraiment. Na teki bangai ngai na teki matembele na nga. Donc kitoko penza. Kaka yango sous banil so yesu na manyoko. Eh yango sous loni sous nguba sous la ngamuke. Eh na loni sous nguba na la ngamuke. Merci beaucoup bana ya fantastique info TV totoni mama. Bye bye. Merci. Pesa libota mu mambote. Merci papa. Toko futa na lisusu mikolezali ko ya. Bien sûr, tu vas voir que on a merci papa. Ouais, bande fantastique info TV. Partagez ma lien et bande koba s'abonner les sous et bazangate ko se liker et wana moi j'aime ça la rappel moi qui to ko mini makasi et sans oublier mon coordinateur pour qui délicien. Alors ça a été fantastique info TV et to me kana ko bunda na kem ke longona tatanzambe et longo pena ba bonner na biso ba partenaire ya solo et net ba maman na biso zo ba maman et jusqu'à là là et pourquoi pas et na papa balin kula et papa balin kula bisika bozali na maman Mars mbote ya trop et na papa na biso Jérémy et mbote ya trop pourquoi pas na président Yoga Igé et tout monde vraiment qui sale qui mbote na carte ya Congo central ba inaso ba ka keno Congo central manyo ko za lukuta et bi makaya emikie makasinga na benya ngolu vunu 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 tokuta na bino mikolezali ko ya bye.